Merci Nabino Bozolanda biso na ba réseaux sociaux. Merci Nabino Bolanda biso pe na ba différentes YouTube. Merci Nabino Oyo Bolanda biso vraiment na ba etandoike na ba téléphone. Vraiment boyebi que masolo ya politique et comme elengi. Tango bomoni longi bomona kala to luka to ba pona nini akima YouTube. Oui, bango awakati nesika. Vraiment merci Nabino Bozolanda biso na Congo nanga na yo vraiment boyebi site munene vraiment masolo etali vraiment makambo etali politique. Merci pe Nabino Bozolanda biso na tam de la RDC TV vraiment boyebi pa ya boss Dieudonné Moulobe. Merci vraiment pe na maman na biso Ritz oyo accompagnera papa toujours. Vraiment sans plus tarder nazali na moko ya bino na kombo ya James Tchani boyebiye vraiment boyebiye donc kokende penda na ba présentation milaïte yé moko d'abord ceux qui a ko se présenter pe na baye mususu bakozwa libako kolanda biso mbala ya liboso na site na biso internet mona mboka mbote d'abord meilleur V parce que depuis année bandi dans nous toujours opportunité comme on a naté. Merci par exemple vraiment bana mboka bazolanda yo ba o ba koko beta 3W Congo ngana yo lelo o ba koti lelo na internet ceux qui ba koyer ba d'abord yo aussi présenter balanda yo. Merci ngai mosali na bino nazana no nazalaki conseil chargé de l'émission na cabinet moi na mboka Etienne Tshisekedi wa Mulumba et ko sala ko comme secrétaire général il y a force du progrès mouvement phare ya UDOPS le long nazo sabina naza initiateur principal ya mouvement bengi Kwajiki en même temps nazo sunga moi na mboka Bruno Chibala parmi ba membre ya cabinet nae naza kuna na kati. On a beaucoup de choses à faire pour nous, tous les leka. Bon, qui est aux appels de ça l'émission Anzela, je suis zaté parce que tu lingaka koluka ba information par-ci par-là. Vraiment, ceux qui t'occupent au bandana na Kwajiki bongo te ba makambo actualité. Kwajiki d'abord elin kolobanini. Kwajiki congolais nyonso sengele bango poeza moko mnoka mboka na biso ya na Chiluba. Kwajiki la kisi sili. Bandeko ya ba Congo, bandundu, ilakisi imene. Bandeko ya shali bango babenga ngo mingi kunaishi. Bangala bandeko na biso bangala na bandeko na biso mingi balobaka monoko ya lingala elakisi esili nini yango esili bozo sili selo côté kaka dans les villes parce que totaki ko pesa bino mandat awa ya une année accord na ebité yango ndezo sila to nini esili eloko toyebi esili comme ça peuple congolais ko marche pied eloko lingi kende bo dialogue elingi kende bo o ngabo te to boyi tolobi mbalo yo il faut to kena alternance alternance to lingi na Congo soki oponama ki na maponomi okolongwa pe na maponomi to boyo yaka to fanda yaka to solola obi ba yini ngala baloba même libala yaka to fanda ya malamu te yango biso to bi esili cap vers les élections donc tout ça likam to solola te cap vers les élections fini est-ce que oza maele mabete parce que tango ozaki na bokondité to kei dialogue tango to ozu bokondi oboyi to solola pour nous tika jusqu'à l'installation d'un nouveau mais la sali kena za la bokondi ça mona mboka Etienne Tshisekedi wa Mulumba les Etienne Tshisekedi wa Mulumba bimisela biso carton jaune ayebisi biso to pesi bango no jaune to avertir bango soki to moni ba mutu makasi to ko bakisa jaune ami balé comme rouge donc to comme le 19 décembre to sutuki mona mboka Tshisekedi bengi biso lobi te to sala confiance na Senko to yoka o Senko ko yebisa biso tant to tcheli to na Senko ayebisi biso boye mwana mboka Joseph Kabila Kabange ya kotika lokola président de la République Timukolo o ba élection ekosalama candidat premier ministre ya ko uta na opposition bar rassemblement il y a signataire il y a encore il y a les 23 octobre non balobi tout ça deuxième dialogue rassemblement mes amis balé nani pas kena na compte rassemblement et ça kanchachi on a tono benga ngo kanchachi ba yebi pourquoi to benga ngo kanchachi mais rassemblement to solo ba bino boyebi esika uti o esika Bruno Chibala zalaki mutu moko kaka o Tshisekedi avanzaki na ngwende lokola porte parole na yango ezaka na mwana mboka moko Tshisekedi atelemaki alobi ke non ye banda lelo komi molobeli ya rassemblement ba yi Congo asaka ye moko nde balobaki ke candidat premier ministre ko uta kuna yango tozo sibir lelo président Kabila za président de la République mwana mboka Bruno Chibala nzende azali premier ministre maintenant na tchaki wana azali asa quand même débauché na to yebi yango asa débauché na liste asa débauché na ndenge ni liste ya Bruno Chibala non président beta balé na depuis prison président Tshisekedi asa mutu atanga ba kombo abatuté atanga ka mibeko Tshisekedi atanga ba kombo abatuté
naza bai moko Tshisekedi abengana na kata lopango neto tokyo biseke Félix aza premier ministre abengana biso abengana bino pona ni abengana biso ebisa biso boy ngai Tshisekedi président ya sensa ngai Tshisekedi président ya rassemblement ngai Tshisekedi mokambi UDPS mwana nanga so ata la premier ministre siko bino siko oui na so tala ite non bayebi ke na oka soni ite na lobaka nde bosolo na nima kokufa pona bosolo na tala bino natali bino pe botala ngai mwana mboka Tshisekedi abengana biso na kati ya lupango aloba na biso boye ngai papa président ya rassemblement ngai papa président ya sensa ngai papa président ya UDPS siko bozo lisu mwana nga akoma premier ministre ya RDC te to saka même na royaume te bobima bokende kokanisa lisusu malamu boyela nga kombo ya mutu musa koza la premier ministre esali ke mwana mboka keya tiki biso to memela ka no su kombo musute Tshisekedi azali kotala mingi mibeko ya mboka soki ezalaki mpona mibeko ya mboka te mbe Tshisekedi aza akomisa bato lolenge na lolenge bon sikoyo olobi bien bamemelaki le temps tozela kombo aye kokufa Tshibala akomaki wana ndenge nini Tshibala akomi par rapport ya mibeko oyo mibeko ya seniko elobi boye candidat premier ministre akouta na opposition ba rassemblement Tshibala auti na opposition na UDPS derrière biso d'autres tikel be utatinda kombo na salate non ezala qui créer des ordres na batikali ko bengana mwana mboka Bruno Tshibala te nana ebisio na za na preuve film no to sana ba image to sana ba de presse ba bengana ba ba image quand même yoka na ebisa yo mibeko ya UDPS elobi boyi soki mokonte motelemeli ya lingomba UDPS akufi to a démissionné et sengeli na biso 30 jours pour organiser congrès avant qu'organiser Congo biso so ndenge moko mutu akoki kokamba biso eza école du parti na convention démocratique na kata convention démocratique eza composé na ba député or biso na UDPS tozaki na ba député te na naza suna ndingisa obengala mutu musu mutu obengala mutu azalite mutu obengala mutu azalite yango etikala lokola jungle mutu totikala kibongo même nga ndeko na bino azolo bana bino so na zaki na makoki ya ko convoquer congrès ko bimisa mo promoter le UDPS ngala salango donc mutu akoyebi so keno ba bengana ki mona mboka Bruno Tshibala nzenze azalo kuta amanyula maele ne sumalamu alongola maele abonyoka aza nango eza lokuta pe lokuta ekotika koleka ta mokolo moko te mwana mboka Bruno Tshibala akomi premier ministre lelo eza na makasi na ete eza na makasi ya makomi otokomaka na basango o lelo ndeko mosengo azotelema azotindaka bato na bato bazokufaka boza ba médiocre biso bango baza ba microbe vous mettre oui je vous dis soki bango ba traiter biso ba médiocre ngana ko traiter bango ba microbe pona nini obi ke médiocre ko s'améliorer moi na cause lelo zo ba cause médiocre ça conduite médiocre na école donc ba PC donc ba PC punition à cause améliorer comme moi moins intelligent à comme très sage mais pas un microbe objectif est d'avoir Luka qui se bombarder à coup à quoi changer son type si elle nous traite comme des médiocres nous les traitons comme les microbes mais tant ba traiter bino médiocre ceux qui zaki malam poni bokitsa bilongina se biso kiti bilongina se te papa to sala ba papa ndamba sali mutu na ba sentiment non réalisateur na biso soko balancer biso image moko ya ba oyo lekana ki pa ekofo ya premier ministre ou l'axi biso biso ndeko mususu ba bandeko Tshibala l'axi biso su bandeko mususu réalisateur soko zolanda biso vraiment mona ndenge ni bakitsa ki parce que chania zo nga ko sanga mwana mboka ko kitsa mutu elaxini mais koyoka soni mabazi eza koyoka soni te nako kita mutu natali diamant na se pona lokota diamant na kati église na kati église pe bible ko yanga la kiti mutu pona lokota biki nanga ebongo bino nyo na kati église nako kita bible ko église ko na lokoti pe yango biso to kiteki mituta tala image na malamu omona bana mboka musu bakiteki mituta bazaki kotande passer ekofo pe passer ekofo te ki mater ni malamu ate ki biso ba position te ate ki mater ya malamu bon ndé ni bokomi ko poursuivre na poursuivre ça na preuve te mutu ko se déplacer te ngapelo na ko voyager ba oyo basa na ngama basa ba double nationalité lelo basa na ba Belgique ba na ba France na la landi bango to yozo ndima te ekofo ba kimisi yete ekofo ba kimisi yete ekofo ça pasteur c'est un homme de Dieu asa censé à côté ya liloba nzambe partout na RDC na Amérique partout il fait à côté liloba nzambe na kena ba condition longo banete parce que toza na ba information ya Monesco lobi ke bango nde basungaki okende na ye comment muto okende kote ya papa ngala za ndeko na ngaki na Goma ngala za ndeko alinga okende ko Goma amatina avion Monesco na la landa kembango utalana kembango te Monesco ata na pona mutu nyonso yo soko ningo voyager makokeza muke okiobeti cop na Monesco ki bo memangai bokitsanga na mboka aboya te to ekofa beta ki cop SSC bana mboka na lobi te ka beta ki cop to beto yebi ba moyeni ya bimaki na ngote peut-être mabonza mikone zaki muke non Monesco a confirmé ki beti Monesco d'ailleurs Monesco objectif neza ya koloba biloko objectif neza abomela biso ba rebelle bana na est mission neza ya koboma te za ko observer bon ya koboma te mais koboma batute koboma rébellion koboma ko neutraliser na lobi na lingala
nalobi koboma batu nalobi koboma rébellion nabi aboma ba rebelle ma boma rébellion hein aboma ba rebelle ma boma rébellion apata a neutraliser rébellion azongisa bango la raison bazonga na mboka baza soldat azongi na armée nationale ou aza pasteur azongi na église protestant catholique toi ya biso donc pona ko biso ke mwana mboka ekofo abimi na ndenge ya malamu soki ke balanda ki akomi de état sina la déclaration mwana mboka ekofo sa la déclaration ne baninga basa ke no balanda ki ngambangu na kimaki sa la déclaration il est là c'est un homme de Dieu à ça censé relever la vérité à ça la déclaration comme ça on dit pas ce qui n'a pas de question on dit merci beaucoup wana bozolanda vraiment coordonnateur ya Kwajiki donc esili o yoki nyo sondenga zoloba vraiment mwana mboka Tchani toyebi kozali rapproché ya vraiment ya mwana mboka Bruno Tshibala tozaki na ba information circulaki que monsieur Joseph Kabila a retiré qui est signature il y a ba ministre pour na va voyager il faut directeur à cabinet a signé ngona lombango nini kokolo ba par rapport information etambola ki wana Congo za mboka ba rumeur Congo za mboka ya ba rumeur na Congo ka ba bisa biso Joseph Kabila beli liboma hein na Congo ba ya première sango ke Tshisekedi da kufi Congo za mboka ba rumeur ndeko na ndenge mo pe yo lelo soko comme na chaîne ba lobozu kisi ko na ba rumeur te un homme sage na kata mboka fatambolaka na maloba oza ba réalisation akeba kuti ya ndenge lobami mwana mboka za premier ministre ba retirer signature ndenge papa muta za premier ministre le chef du gouvernement ministre na sozo ngumba mela ba ko les signature ya ndenge nini ministre nino ngaka voyager ke ba signer biloko n'est pas ke pas premier ministre a signé ba lobi ke ba ko signer te fois qu'il n'est pas président de la république beaucoup c'est na mwana mboka Joseph Kabila makamute biso no souti na ngambu wana biso tozangi na opposition tozape le local na opposition mais loko evandisi biso eza ko tosa mibeko ya mboka ne evandisi biso bisanga vous se comprendre donc bati ko kosa makambu pana mwana mboka Joseph Kabila muta yebisi bino keno donc namoni il faut na luka vraiment réalisateur il faut luka la biso archive to sala na mwana tozongi ça vraiment système ndeko na biso Peter Tchani to luka penda na Peter Tchani tengala Tchani Chims le général de la force du progrès ya Peter Tchani ndeko na biso devoir de mémoire Peter Tchani vraiment bo luka la biso image vraiment ya ndeko oyo to yo kandenga bandeko loba ngai na zaki loba na mwana mboka Joseph Kabila boy azonga la raison atika kolanda entourage ezokosa ye tanga yoki ngai azongi na raison papa mutazana manduki abibo eto négocier ana manduki ana mbongo ana basoda ana batu yo mona atia na pepe de batu bata ndamba batu baza kuna mais abengi ndamba batu mais non ndamba batu il moi va 55 congolais comme moi hein moi va 55 mon ndeko Francis Kalombo le lazana na exil asaki wa ya longwa déjà alongwa eloko ne yo lembonga muto alongwe ponani yo kotanga Francis Kalombo ça abet yem dabeti sa jise mulumba Francis Kalombo beta jise mulumba Francis Kalombo boma Serge Kayembe alongwa ndenge ni faut atika la non na PPRD va continuer mission na amoni ke non na PPRD bazongi ala raison bakoma sa mama malamu ndakimia parce que esika mama bezali donc bango basakaka ba malfaiteur esika bolamo ezala kovanda te ya kovanda ke esika mabezali apanda na PPRD to mama bezalaki alongwe na PPRD tangu makambo malamu ebandi kosala mande alongwe na PPRD akimia kei toyebi papa toyebi makambo ezoleka na mboko il y a des gens ba vivaka na mama be so mama malamu se pointer akimia kei kasunga mama be yebisanga bandeko linganga ezali linganga ba métis yo sa na lolo pour sa pembe quoi ba sa ba double nationalité ndeko eloko na koyebiso mona moya lelo un vrai Muluba un vrai Muyaka un vrai Mukongo un vrai Mundibu un vrai Mungala akondinga na ngongo abi masuna balabala sa désordre pona nini pour to vote to pesa kino ina tolobi na kata ba corps okomona eza prévu et si comme le lobby qu'il faut que tindika maponomi soki na ba moyenne soit réunité eza na kati eza prévu na kata accord ya le 31 décembre eza prévu il faut que futa ko poussa maponomi soki na mbongo eza sika moko te soki makamoni se pas na sika moko te na kasa bato basarola kite ba mindele ba bisa biso que non soki ba bobisi calendrier étoile lelo lobby to pesi bino mbongo si ba pesi mbongo soki ozalaki na ngambu wana lelo mapona mesalami te Peter Tchani réaction ninga ezalani Peter non Chims Tchani nanga grand frère vraiment talaka libaku vraiment talaka koza grand frère ya zandoi Peter Tchani zandoi donc ozapenda ba vieux pe donc so tozolo balelo eza Congo pe abata mayele ba Tchani wana na kase bata ba eza sala publicité vraiment soko tale mission vie eza réalité ya publicité biso quelque chose soki ozalaki na ngambu mususu ngambu yozate ngambu outi 2016 dialogue constitution to signé accord to comme na fin 2017
élection salamité yo yebisi biso que non na accord ba prévenir en cas autonomie ce que ça qui réaction ngeza la niso za na ngambo wana na parce que za na ngambo za pembena na koki ko pesa réaction te na ko pesa réaction te parce que na ngambo kuna te na saka na ngambo Tshisekedi azala c'est un état d'esprit. C'est un état d'esprit. Et ça, c'est que vous en avez des personnes qui c'était. Il y a des blancs qui se disent. Mais il y a des Américains. Permanence. Kakamo, les autres n'ont pas adresse permanence. C'est tout permanence. Vous avez une problématique. Tous Zwango, ça calme. Tous Zwango. Oh, mais tous Zwango, on a pas procédure légale à TTT. Tu gagnes déjà procédure tous Zwango. Et ça, yo déplacé au sombi le pang nom taya botoli. Ok, na makasi. Trafic passé la force reste à la loi. Biso na bango tozali boso ami beko. Biso kala mingi te tozo zwango. Tozo zwango. Zala kimia mwana mboka. Bozo zwango pona nini? Tozo zwango parce que permanence ya IDPS esombami na maboko na mbongo ya famille ya Tshisekedi te. Esombami na mbongo ya parti IDPS. Donc mutu nyoso akoya lokwa président ya UDPS à cause d'un bâton un commandement il y a permanence wana. Mais le congrès na salami. Le congrès de salami aux rêvé. Le congrès aux indiens bendenge ni ndeko. Mais toto c'est ça. Na to mona la poste kwa ngai aux indiens. Jean-Marc Kabunde a outi ko annoncer congrès ezali le 25 awa. Jean-Marc Kabunde. Hein? CG Azanani secrétaire général. Ouais, c'était pas le président national de l'IDPS. Non, l'IDPS linga bato saka mibeko. Parti ebisi biso boye, ceux qui présentent Tshisekedi, ceux qui présentent Motemeli numéro 1 il y a UDPS a Koufi soit a démissionné et c'est na biso ka 30 jours. Dans 30 jours bo bengisi congrès, président national abimi, président national a tché secrétaire général. Le congrès c'est ngabongo boyebi que lobby bien posana ba député il fallait ko luka ko mobiliser yango mais biso tina février. Mais IDPS so yo lobby IDPS na mbongo tingala kamwa. Mbongo ezali batu. IDPS a bozo salate. Mais biso to sala yango. Combattant bozo salate. C'est biso to sala yango est-ce que to misaki mona mboka Bruno Tshibala président national de l'IDPS mais le col ça un vrai démocrate. Bobimisi parce que comme na gouvernement non mwana mboka le quoi ça un vrai démocrate atangi mibeko ebisi bo le cause premier ministre au cause président national à parti politiqueité. Azongi sima. Asu bonga pesina docteur Loseki auto benge président délégué et Tshibala c'est l'autorité morale. Le quoi ça les amis des sans effet. Et ça va devenir les angati. Mibeko ya senzaye mibeko ya accord effectif ba développement ba parti politique. Par contre kanga bino kalamingi on a déjà rapporteur à CNSA déjà a oti ko lobelango déjà il faut ba lukandene ko kanga ba dédoublement déjà. Mais dit que El Tshibala déjà ba ko kanga ngo déjà. Ba kanga El Tshibala te biso na El Tshibala te biso na IDPS o Tshisekedi datiki. Biso na IDPS o Tshisekedi datiki. Au permanence ngo za na 11e rue. Biso za nde wana. Bango wana bachaki IDPS à vendre. Il croit qu'il peut vendre l'IDPS na maboka ba métis. Ta groupe ba bato ba bengi G7 wana. Mutu na nationalité moko za. Owele la kana bango nini ba. Na wele la kana bango parce que baza ba congolais te. Ba kopesa biso ba ordre te. Olivier Kamita asa na double nationalité. Moïse Katumbi soki na Israël asa israélien. Soki na Zambie asa zambien. Soki na Congo asa congolais. Bongo soki nga chims. Na chims. Na sa congolais. Soki na Brazza ba ebingate. Soki na France ba ebingate, soki na Angola ba ebingate. Bango ba ebi bango parce que baza ba célèbre bango. Baza ba célèbre. Qu'est-ce qui signifie célèbre? Mais autant ozo le kana ba média trop. Ah bon, nyoka longa célébrité. Ou raison na célébrité. Tshisekedi azaki célébrité. Bon ba célèbre ko lega Tshisekedi. Pour Tshisekedi azaki na double nationalité te. Eza makanisi mabe. Makanisi mbindo ya obomela baninga mboka. Ngana zaka na Congo moko. Ya omoni même na sali kwa shiko. Naka na Congo moko. Je suis prêt à tout pour sauver le Congo. Ozo le bosali kwajiki bana mai kwajiki ba oto sala na bosana ki na débit. Donc na minute on a zo confirmer Crispin na Leza, Crispin badi bangana Leza ba uti ko bengana mwana mboka. Ba le biye msane ko diembela kana ba vision ya baninga. Donc ba bengani désormais azali le susu na kati ya kwajiki te mengana kamwe ndenga zo ko diembela awawa vraiment mais oyebi mwana mboka mutu atemi liboso ya ba etando oyo. Asa pas n'importe qui parmi les combattants. Chim Saza Moutou a sali babolo. Nous a sali 5 fois plus makala. Ba parquet nyoso ya Kinshasa na idam. Na kota babaji. Au côté là on a na kota na musicien te, na za voyou te, na ibinde baboto la mutu ba cité na kota rapport na politique. Son la lobby vérité mboka baluki ba kangi ba bombi esika moko. 5 fois plus makala. Donc na za sincère le bara toujours ve. Na za je suis plus qu'un pasteur. Moi je suis plus qu'un pasteur parce que na abunde la bandumba, bandoki, baba, tout na abunde. Mais pasteur abunde la ba bandiminer l'église. Donc je suis même plus que Mosengo.
parce que mosingo abundelaka bato catholique abundelaka bato catholique nga nabundela race nyonso eza na Congo nabundela bandoki bamiyibi baescroc tous ces gens là nabundela bango nazobundela bango nyonso je suis plus qu'un pasteur donc moto akoki kointimide nga mpona mboka na nga aza te otaki kolanda matanga ya mwana mboka Etienne Tshisekedi messe eutaki kosalama koto oyo messe presque esalamaki mo 3 messes so na bosani te elle na bino elle ya mwana mboka Joseph Olenga Nkoyi na maison mère oyo baninga bato babengaka maison mère vraiment est-ce que ezali désordre te na mémoire ya motu lokola Etienne Tshisekedi que eza désordre te Tshisekedi c'est un homme d'état est-ce que Noël esalamaka na église catholique Noël esalamaka na commémoration ya mort Jésus-Christ esalamaka na église catholique te bakimbangiste basalaka catholique asalaka protestant asalaka eza désordre te côté wana eza désordre te côté wana eza désordre te mpona liwa Tshisekedi me bandoki mokolo yango soki ekomi le 1er février ndenge nga nayebisaki naobunda mpona koma député na faire vertise loi oyo elobi ke ba 1er décembre ba 1er février nyonso mama nyonso akobota na maternité ata boti mwana mwasi ata boti mwana mobali ata boti koka ata boti aveugle mwana na komoni Etienne Tshisekedi wa mulumba wana ozongisa biso na dictature eza dictature te motu na moto aza na donc opesa non nga na kopese poalo wana eleka eza dictature te dictature elakisi te ke soki otosa mibeko non nakosala makasi na pese na assemblée nationale en tant que député le 1er février moi sinon akobota mwana na aza komba Etienne Tshisekedi wa mulumba azala mwasi azala mobali kombo neza Etienne Tshisekedi wa mulumba kombo mosusu ezala te le 1er février mpona yo nani abomisa Etienne Tshisekedi moto abomisa Etienne Tshisekedi wa mulumba mais bato babomisa Etienne Tshisekedi wa mulumba bamiyebi yango makambo ezobalukela bango banani mais oyo bamiyebi oyo bayebi keno ake boye asimbi boye esimba te ake asali boye eyosimba te ake asali boye biso tosali boye bacibala ake boye esimbi te biso esimbi yo Tshibala atikala jamais kokota na kati ya Senko Tshibala azalaki libanda attaque expert mais ntango asali boye esimbi lelo ya premier ministre mboko mais bato bakotaki barepresentaki baidopes bato barepresentaki barassemblement baza nulle part donc mpona koyebisa bino ke ya biso eza ya nzambe Bruno Tshibala nzenze objectif eza déjà bien donc motu nyonso esa yebi nzenze azwi pouvoir mpona organiser primo les élections mpona sécurité mpona social ya peuple congolais toza na kata kobunda loi électorale eza déjà na bato nyonso ya mboka si bayebi calendrier électoral oyo toza na année électorale 2018 yango nakoyebisa jeunesse congolais nyonso bazala distrait te eza na groupe ya bato moko boye oyo déjà balia mbongo elongo na PPRD balia mbongo elongo na majorité ngai nayoki question na ngai réponse na bien te banani babomisa Etienne Tshisekedi ndenge nini nalobi tozano bacongolais ngano toa bakino toa na kata kini yo talaka bato makambo na bango esimba te nde bango babomisa Etienne Tshisekedi wa mungu babomisaki ndenge nini so babomisaki ndenge nini insister place wana mais nalobi tangu bango mongo na kati kuna tobenga mbwa simbwa oyo atiemi alobi keno Etienne Tshisekedi wa mulumba ava kufa atikaki kombo oyo te pota premier ministre atikaki kombo ya oyo elaksini baseniko basango bango mo balobi nini balobi keno liboso balobi Tshisekedi atikaka testament te après quelques jours balobi Tshisekedi atikaki testament mbwa simbwa biso totikala koloba mokomo te ke Tshisekedi alobaki bino Tshibala sa premier totikala koloba ngo te biso tobeki Tshisekedi alobaki mibeko nde esalama. Nous devons nous combattre pour que le Congo ait un état de droit. Un état de droit, c'est une individualité. Le Congo d'abord. Bolanda qui marche le 31, marche le 21. Ni no kolo par rapport à marche. Non, il faut que fonde d'abord terre ya marche wana. Ba bomisi batunanko, ba carrière na bango ya misala comme na suka, yango ba nyama kile sopa na po ba matisa isu yango. Mais na moni ke nzamba confondre kaka. Ba musu ba olongwa ba remplacer bango, ba musu bango na bango ba bunda. Donc nzamba confondre bango. Ce qui est ça qui gagne. Bazolongola bango to bazobakisela bango soutien. Bazolongola kozolo bango na mboka mosengo. Papa, yo ndo tangi kombo wana euti na munoko na yo. Na tangu yo osaki yo moko sa directeur ba biso no o nde totie lokola remplaçant na yo azoprozo o préparer. Eso longwa. Ah yo lingi ba aye balobi bien aye pona. Eza munoko ba ya bapaya. To bango na lingala. Kita bokonza zalaka na mutu moko. Kita bokonza batu mibalete. Kita bokonze zaka na mutu moko tolo bango bien na lingala toza émission ya lingala ba kolo ba français na bango nde ba lingé tolo bango na lingala ba tielo de doublure alors
tant de elamba maman elamba ezomona ça faut bacha double c'est-à-dire elamba likoza suna tina te doubling de comme natina donc c'est-à-dire pour nous que no ba ino so batangisi makila bana mboka le 31 décembre soki ezalaki ka pona ngai mokambi mboka ombe na porter bango plainte et plainte wana ingeke soit bango parce que tala groupe abatuana groupe skila batuana baza ba étranger batu nyoso baza ba étranger ngala so ebisa yo Dona Félix Tshisekedi ya sakina ye ba omemende ya komemati ye bazo meme ya komema mwana nkoyi wana bazo meme komema bato nyoso wana ta papa nyoso esa manamboko c'est Moïse Katumbi nyoso esa manamboko oh marche oh ni c'est lui qui finance on connaît tout kuna mutu no sa talanga mla mutu mususu wa sepela chimsa nzamba kumisama baninga bana ndolo nana ki otala jeko na ndolo nana ki otala petit petit onani Christian azana ndolo mutu azatende ko ngai ezalai kala mutu moko Etienne Tshisekedi bamba so bakangio aya sa leur intervention Kusana boy mutu ke ezaka Etienne Tshisekedi na bando sala ya biso intervention ça ba mususu wana te politique ezali kambu ya vision ezali kambu ya temps ezali kambu ya circonstance politique ezali kambu ya te o memango na balonge te politique ezali kambu ya okamba mboka mwana mboka lelo jeko ko mulumba azonyoka mana kuna azonyoka makuna na azolanda pona nini azonyoka d'abord azonyoka pani kozanga koyeba kobeta bakalki mususu koyeba kotala batuni ba encercler faut koyeba batuni nyo ba encercler yo bato bo ba encercler ba o memona nzela nini yo owangani okondane ba organiser qui marche okitaki ba via bato mais kaka na place on azali to sala ki émission na moko na mibale ya wabino ya kwajik bing c'est le peuple la marche le 21 na ebité donc c'est y compris bino peuple na kat ba marche ça ba marche obi même kolela za lenge mibale kolela musu pe za ka esengo ba iko biso monsieur okomi PDG na telle société occupé kolela kolela ozo exprimer sentiment ya esengo ya joie na yo musu pe ko biso maman na akufi obandi kolela mibale ko kanite ba marche ça lolenge mibale il y a des marches pacifiques qui soutien et il y a ba marche de destruction des autres malgré bino bosaki mpiaka parce que biso to sala ki amote te biso to saki mibeko ya gouvernement na mboka ndeki mona mboka ndeki muta biso na la capacité ya ko sécuriser bino te boloko leke belé ba combien hein oh papa biso to ça c'est nous la majorité to ça majorité tu me place à des place majorité place Tshisekedi des majorité biso ça place Tshisekedi majorité et okota na kati ya majorité hein majorité balobelaka eza majorité mususu biso to ba majorité par rapport ya ba o ba mekata ba majorité biso to ba majorité koleka bango hein biso majorité koleka bango raison pour laquelle nazo na obima député na obima député na 2018 na changer identité le projet de société nous zaka moko chaque le 1er février ezaka yango te mais ça parmi ba projet de société minene o nazana tozwa penda temps ko kolobela candidature na yo tozwa pe temps kolobela projet de société moi mi balé mi sa tout soko kopesa ba yo ka projet de société on a part chaque les premiers bana nso bando botama bazwa ba kombo Etienne Tshisekedi wa mudu il y a mi balé ko da changement de mentalité to ko sa to cha ba machine nyoso marche Kabila koki yango kutute nena biso Kabila koki yango te awa lobi muta lobi bien na mutadana mali tuna comme ça bino bazairo na koki sibité boza interprétant ngo mabe bato baza interprétant na motema pilipili ba interprétant ngo malamu azaki clair même ngana azaki obanga ke na point de presse na ko yebisa biso référendum na zaki na kubanga tango mwana mboka wiki no asa na point de presse mais nzamba batela ye mabe noso asalaka na tango akala nzamba limisa papa bola mo asaki na point de presse arrive si batu bia batu ni oza candidat lobi boyelanga constitution so constitution ko permettre ngana stable de 3e mandat arrive si ba pèse petite sœur na e mais c'est normal il y a des petites sœurs il y a des grands frères il y a des petits frères il y avait que des journalistes mais journalistes à cause de petits frères Kabila Sikana qui perd des familles pourquoi on a vu perdre des familles à respecter bien ma casse à respecter ça c'est pas abenga ke yoté abebola ça pesa mutu wana te place sur les place ya musala entre le président Kabila l'âge du président Kabila na l'âge il y a journaliste qui est le grand frère qui est la petite sœur la journaliste c'est la petite sœur de Kabila mais place en Kabila c'est comporter le quoi père de famille parce qu'ils ont regroupé ba journaliste il y a tendance à position bazaki wana ba journaliste a tendance à majorité bazaki wana alors à se comporter le quoi là papa un bon père de la famille yango benga qui est ma petite sœur et ça m'a bête yo bien pas benga ma petite sœur à bénéficier combien aux ngolu président de la République a bossa gola journaliste bengo petite sœur naïe ils ont ngolu papa botika ko bébé sa chance ya mwana bata journaliste nous les a monté malikundu les osabino
Le quoi bino ba benga bino petit frère te ba petite sœur te boza monter mama bébé bino. Di yango wa c'est quoi? Sali place oza. Ayibisa biso na richesse mususu to exploiter te na mboko za monter auto bosa ya monter mama bébé. Bino boza veki ta même monter mama bébé. Ba journaliste congolais ba mité mama bébé. Le président de la République a bengi moninga na bango petite sœur bango ba monanga mama bébé. O monanga mama bébé na ndingi. Chim si toyebi ke bozana moment pause na primature bana kini ba combattant na vraiment musala mboka na biso kuna primature. Donc il fallait to lokato libérer musala ngwa mboka biso tozo vivre ngo te personnellement na peut bana mboka c'est bino pe bo vivre ngo. Anatanga mbuto ko tia caméra na nzebo sa émission. Naza na kata ko banga na peut oza kata ko banga te nani toza balabala. Na inquiétude. Papa bondi ma démocratie pourquoi? Mboka za na insécurité. Non faut qu'on dit ma démocratie mutata na manduki. Azana manduki la manduki wana mingi nazo mona manduki papa na kenda ba marche ba betika gaz la kimoje moko pou mwela bona zo insister na manduki kasi je damona komi kitso a mikitisi wana tout le monde avait peur que non Kabila oloba na obligé sous 3e mandat to komi presque na suka na sengoli lo basuka le 25 tozongi no le 16 le 17 le 18 IDPS na rassemblement ba convoquer marche le 25 il y a même mois bande kona biso la équipe ba convoquer marche ilobani ko za nango na ba nyeso ba olanda yo na koyebisa bande ko wana bazomi benga bande ka IDPS batika ko boma œuvre au président Tshisekedi atikeli biso basa na ba courte mémoire te na conférence nationale souverain Monseigneur Mosengo abimisa ki 3e voie pour bloquer Tshisekedi en 1990 nazaki no mwana muke mais le quoi déjà nzamba ebeke na ozala un grand homme politique na mboko na yebi histoire nani mwana mboka Monseigneur o nasana na botosi makasi abimisa ki 3e voie pour bloquer le président Tshisekedi tolongo wana président na bomo inaye tant azaki non vivant azaki soka décréter alobi que non tout ça la marche église catholique bano pekisa bandimine babima na balabala papa le lot Tshisekedi a koufi de bakomo l'acception babima na balabala bazo bomisa batu pour rien et si tu yokane si tu signé tu ba mikolo totobi que cap vers les élections pas là calendrier onanga pesi so to respectant moté oui na biso na bango to sangana to revendiquer ba droit na biso donc yozo rassurer que donc le 23 ce qui est salamité donc yo pe ko sangana na bango et non nazolo babuyi tozo to sa mibeko eva na likolo ba nzetete mibeko eva na mikanda ba komarango ba komeli biso ba publier calendrier électoral et ça na ba date to respecta quitté accord il y a le 31 décembre 2016 to respecta quitté na habité 2000 tozo salela 2018 tozo salela accord ni tozo salela constitution tango yozo ba tozo salela mibeko na habité mibeko nini yozo lobela est-ce que boza na preuve que élection ça la matin ngana zo ba te mibeko 2018 parce que accord bino bozaleli accord ne papa touti na mausolée kolela musée Laurent Désiré Kabila nga combattre des personnes qui na mausolée ya musée et ça la yo je mona mutaide personne muta parler après c'est moko il faut bondima makamususu obi ato na position mais so moninga majorité celle comme malango bois qu'il est comme flair ato na majorité moninga position celle comme malamu kumisa payer et loko biso ba congolais to bosa ndé yango to sala makambu ya bolamu to sala bolamu yango lobi ofingela ka caméra non caméra na finga na ebisa ki za camélo ti le lo za camélo mais yo pozo ko habiter na ba oyo ba ke biso da mibeko ndepandisi biso peut-être Tshisekedi la pas question de carton rouge carton jaune et souki wana to sa Senko ebisi biso Kabila reste en place comme candidat premier ministre à outa na opposition par rassemblement Bruno Tibala outia il est la seule personne nommée na rassemblement to okipe bozo sauter kala mingi te to sauter ndeni to sauter ndeni okike mona mboka Tibala déjà kala mingi ta do alia bon yo ba zo longa na promoteur longa congolais alonga congolais te azaka avanda na Congo oh ba musu balongo ba minti bavandi wapi est-ce que bazo balongo ba gouverner bavandi est-ce que bazo yokana oh papa baza bavandi libanda bakina bamboka na bango ta biso to na Congo ka moko ngai teams na Congo ka moko na ko permettre te Congo na ngezika na kolinga te ndeki ozo sillonner na espace Congo akufa na kolinga te mutu kwete mona Congo ba beta ngo monotov pour na spécialiste ba monotov ba yebi Olanda qui opération 50-50 50 50 ba on de connaissance jamais Kabunde na teso ka histoire 50-50 moi le basuka pona makila Tshisekedi ya mrie baki makila ya Tshisekedi tant que Tshisekedi akundami na nuté ba vérité nyonso to koyeba ngaba kota sama bele Dieu sait pourquoi kokundamane so umela Dieu sait pourquoi avant que Tshisekedi soit enterré ba vérité tout ebima biso de beki ta Senko biso de beki ta église catholique mais bango moka lomi ki na tongo o 50-50
ye moko la muki na tongo ezaki Félix te ba pona premier ministre ezaki Valentin Mubaki na matindi bango balo biloko est-ce que tali biso tobi cap vers les élections boyelaki na mwana mboka na mokuse mwana mboka olenga ko pose ba biki courant ezoleka lisusu te batu musu balinga vivre na ba désordre même nangam na soto wana na bata désordre bakina na ba élection babima na bango te balinga élection te za calme batu balingi tibala ine po sambwisa nde batu tibala yeko bimisa batu nyoso la kisama kitala oyo azalaka boy tala oyo azalaka buta oyo azalaka boy yango moninga na soutenir na biso tout otika na cha musabili kwa aza plus vieux na opposition ke tibala asate après tu sais que c'est bino tibala donc on voyait biso que Joseph Olenga ko asa tranquille ba désordre na salaka wana to comme ça déjà tina suka asa calme asa président CNCS katolinga azala na wana asa musana ya 700 makambo etali commandement ya gouvernement etali mwana mboka bino tibala nzenze makambo etali ba élection etali mwana mboka nanga makambo etali UDPS il n'a jamais été membre non biso mto soutenir beye ah papa na même qui liste ya komba muninga et beaucoup me melati na cause patron na memiso kilo oh nzambela ngai oh patron na mwana musana na mema kilo vraiment bana photo bozoka makambo ngana patron na mwana musana papa ngai patron wana zaki patron te wana accord elobaki ke kombo ya premier ministre moto ko mema yango président ya CNSA o bino bokendaki na mwana biso dokozwa CNSA te CNSA bationa rien vice ministre papa biso dotine de biso zo CNSA to sana ngoni CNSA zo na rien vice ministre biso zi primature toza na bato ya commandement ya gouvernement tozo diriger na bato MP na bato ya majorité na bato ya opposition biso tokozwa CNSA te totie Olenga ko place wana parce que asa na poids muke ya politique yango totie ata président CNSA a jouer na rang ya ba vice ministre mais biso tozi gouvernement biso zi primature. Merci mwana mboka to comme na suka liloba suka na banyoso bazolanda liloba suka na koyebisa na bana mboka nyoso bana Congo o baza partout les diaspora ba o baza na Congo Kinshasa partout tolinga mboka na biso et surtout ba on ba changer nationalité te ba changer nationalité bon na comprendre ba mke mais ba on ba changer nationalité te toza na Congo ka moko nakanisi fait président Mobutu o ba mboka be moko ekolo be moko papa be moko do tolinga mboka na biso to sala ba élection lokwa tolingi mwana mboka Joseph Kabila longwana ebonga lokola ba ponaka ye na maponomi tozo longole pe na maponomi ti sikono atikolo kete bia asa candidat atikolo lo bangoti alobika maponomi ko salama ba memele référendum soki qui est permettre à briguer troisième mandat obriguer mais constituer péquissier c'est-à-dire à kotosa mibeko avant de kimia so landi pe na pe perdre bazaka kata ko préparer ba bimisa dauphin ya président Joseph Kabila Kabani. Merci beaucoup bana mboka bouti kolanda bongo mwana mboka Chani Chims donc wazali coordonnateur national ya Kwajik bouti kolanda ye va propos tenir wana ezaka kaye vraiment pour naebi dernièrement nazaki penda menacé bande konanga ba combattant ba diaspora surtout vraiment bo menacé kinga makasi biso tozali bana misala penda ya batuté tokendaki kotanga makambo po to yekola yango to yekola ki yango do tozali te awa pona tozana service moko ya kotinda kabiso ozomona do tozana service moko te ya kotinda na yebike na émission na tournaki na mona mwasi oyo Beni Bilenge vraiment bo fingi ngai mingi bofinga mingi mais nzamba limbisa bino parce que biso to bunda bitumba na kati yango nga biso na bino to swana te vraiment ba soutien na bino nde des fois ça la biso mais na ko regretter ce que comme mafinga il faut boyeba yango ezali eloko mongo na ko bomba ngote soki to yambi mutu ya opposition to se comportaka na mutu ya majorité pour na to ka vérité ya mutu soto yambi mutu ya majorité to se portaka na opposition donc botika ko finga biso bongo nde bozo finga biso tozali bana mboka to bande ko na bino to ko bomana te vraiment esalaki nga pasi mais na comprendre nga bité bana mboka pe donc nazolanda mape na poto donc soki bozo finga c'est que nazolanda mais vraiment boye ba ko encourager biso botika ko décourager biso le bozo sala parce que bino bo tourna ba émission na YouTube na kata ndako mo mundele bozo bata mais biso quand même na balabala tozo bunda ndenge na zawa soki baye bakangi ngai donc na kei muto ko kotela ngate na noko avocat te na donc na mutu moko te na mutu moko te na ministère donc na mutu moko te donc na ngai donc bo soki tozo supporter ko bima na ba caméra na biso boye to kende tozo ba information na bana mboka bo banda ko finga na biso vraiment ezali passe hein to bunda biso na biso to bunda pona biso na biso to bundisa nde bapaya donc wana ezaka miso pona ngai na sa bande ko na ba combattant vraiment na lingaka bino mingi donc to bomana te to kutani bongo mbala sima vraiment merci beaucoup na
boss na biso Dieudonné Molobe, merci na maman na biso Rit, c'est vraiment botikala tokutani bongo mbala sima. Merci to Pembote na Jofis Kapinga, Eric, Petit Matundu, Emekama ibino tout en Europe, bozala bomoko bolinga Congo po Congo tonon kambo. Merci mon amour. Nasinga mina ebisi ngai moko na